Non, non, non. Les 15 juillet, oyo, na Suisse, et kozala makambo mususu. Soi to lobeli kombo ya feri gola bataringi. Gola eza kobimisa ba goloa. Bataringi ezo bimisa ba bataillon. Batu ebele na sali deja ba 4 et 3 émissions na zo lobela. Makambo wana ba bataillon ya feri gola. Wana soi na bandi kobimisa kombo ya ki bataillon, c'est parce que bataringi wana ezo kende na bataillon. Le bataillon de feri gola sika bat. Komi deja na poto ba oyo si ba kalite ya kumba ya ba communicateur oyo ba memaka pe imour na kati ya communication bangone tozomona a chaque fois ba lobelaka makambo ya fali baza ko loba ke fere ale ki fali na koyemba banda lelo ti mokole kokufa soki toyoki Virginie aza koloba koloba non fere aza artiste oyo e soki aza koyemba apesaka bato ba chair de poule ayembaka na autotune te comparativement a fali poupa bazo finga kaka te lite ya kanda pe akoya kuna abingana de nga soki na nini na sala ki makambu azolo ba makambu na ba delire na ye mutu na mutu aza ko pesa bango litoi parce que ba sekisaka en même temps baza ko faire passer message na ndenge ya communication na groupe ya ba batayo ya faire gola alors ndenge batu baza ko finga Virginie Manganga. Avant qu'on finisse Virginie, bota la paix Nana Buduga. Bota la paix positionnement Nana Buduga. Baza na métier moko bango nyoso ba outil place moko. Oyo soki boza bolingi ko finga Nana Buduga ko nana Virginie. E makamu nyoso boko finga Nana soki ina ni Virginie e ko la tape Nana Buduga. Soto bani ko tale la paix sika via Nana Buduga comparativement na Virginie. O bang o naebi bangote me o totalaka na télévision soto bandi ko lobelango me ko risque ko zala nuit et jour nana oyo aza mwasi ya mutu aza na mobali na nda ko soa diza me ndenge aza ko vivre za vie moko malheureuse mie vo ko zala célibataire ke ko zala na mobali lokola Edi Badiata po wana se selonga makambo ango ezola takaka Edi Badiata te ezola ta ezo kende tina chef na bango na za ko benga Fali. Fali otozo mona mwasi na ye aza malheureuse chaque jour aza ko fêter ba anniversaire ye moko kala mingi te awa ye moko ti ko sala anniversaire aza ko poster azo tia pe age ya 34 ans erbino boza ko loba to lobela ka makambu ya musique kaka likambo ya boto ko lobela te a ye moko amemi makambu na réseaux sociaux alingi ko lakisa ke ye muta fête a fête ka ba anniversaire alingi ko lakisa ke ye pe aza influenceuse il faut to communiquer il faut to lobela malheureusement ke aza ko kosa age mama ya mukolo aza na mwana ya 23 ans ye aza ko fête 34 ans c'est que abota ki mwana ngo na 11 ans bo banda ko lobela ka makambu na précision na tina le loto matato kita toza na tangu ya feri gola Toma tato kita fere mutu baza ko lobela ye. Ato ti komona Fali. Fali asali mwaye nyoso aboma aktualite ya fere gola. Mutu nyoso aza na miso ya kotala. Boko sentir ke fere Fali pupa asali mwaye nyoso. Azongi sa aktualite na ye, na ye moko na marshe. Ebandaki wapi? Ebandaki pa mari, soki Marius Muungu. Asali ba emisyon pona kumatisa. Pression ya communication ya nini ya communication na ye et puis actualité na ye ezonga mais comme Adidas ezalaki déjà bien maîtrisé bien calé moyen a percé ezalaki te lelo tozomo na ye asali moyen sa kem et pas Macron bakangie photo aza kolia ba macaroni ye mtu akendeki kotala Macron bayambie na macaroni esali pasi soni na artiste munene lokola Fali malgré likambo wana et empêcher jamais makambu ya nini ya kolobela nini Adidas ya fait rigola ndenge le cas qui bazaza kolobela ngo toujours to tiki makambu wana titoz fali aza ko bakisa toujours aza ko tia ba pression pour na communication na ye Simba to moni bato bandi ko finga ba musicien ya fait ba kendeki na Adidas ti ba fingi bango ba fingi ba lobby o bato ya ko linga mais bagoulo basi ba bloquer actualité et comica ka focalisation na genèse pona arena ya feri gola ba monique ezo simba kaka te ba fe falie moko sika bandi ko crier ke
akokene na Jeux Olympiques ya France. Papa, fali ata soki okay kuna okoyemba nini ya grave parce que toyebi ke oyebi koyemba te. Yo na mat pokora boyembaka musique ya malonga te. Tokoki jamais kolobakie oza bo chanteur okotika kuna okosala lika okosala exploit. Eza likambo ya exploit kuna kozala te. Nzembo ango pe ekosala succès te parce que kozala kaka banzembo moko boye ya ba vite fait vite fait. Malgré cela, actualité ya banani oyo ya ba kindingu komata na poto e bomi actualité ya yo na so na mat pakora. Actualité ekufi. Otikite bozo continuer kaka oketi na nini oyo soki nini na soki place na ba congolais wana kombo ekiminga na Château Rouge. Fali akimi ake na Château Rouge. De, fali depuis ozalaka na poto yo so mona mutu azako landa yo kongole nini akende ke sima ya fali jamais totikala komona batu bazako landa fali parce que ozalaka oza attractif ete ozalaka oza phénomène ete mupoye mutu alanda yo ezate fali a créé ye moko monike ko simba te a créé soki mat pokora wana amemie na Château Rouge pour créer beze yango pe ezo simba te. Fali eza ondire ye moko akokokate ameki mundele po banwari ba weli sana na soki na mati pakora. Eloko esali ya grave batu wazako bude fali batu wazako wela nde mati pakora. Paske yende ayaka na Château Rouge te yende mutu ya sika na komunote. Eza pe normal. Me fali bazako bude ye. Toujours batu wazako lobela kaka. Actualité ya fere gola Adidas Arena. Ba réalité yango wana tokoki koloba na biso ndenge tolingi. Actualité yango wana. Soki na magie nini fali alingaki azwa Tracy Mbelenga po aya ko pomper makambu ya ba copyright wana ya ba droit d'auteur wana amemi yango nani shoki Tracy wana ameki koloba na koloba na ye akitisa ki deja Valérie Affaire. Akitisi ondire ke ye azana droit ya makambu nyoso donc ye bakoki ko pimela ye makaba droit te ye azana droit nyoso azako loba fere fois ke ne ko malgré cela fere toujours actualité ezoka ngakaka ni arena na ye ya Genève ezoko tambola sika nini nde bokomema bobandiko kotisa photo ya bana ya fere sika parce que bomeki kote nyo sobozo kokate. Funani oyo ndeko nabiso Charlie Prince ya ye. Abandiko pompe makambu ya basi. Mba mama ya bana ya fere gola. Po esa la fere mote mapasi. E tufe. Nini strategi ya fere. Me bazgolwa baza toujours wana na ba batayo ya fere. Baza wana pona ko continue toujours. Kosa la promotion, communication na kosomba ba biye ya Suisse kuna. Sika awa boko sala likambu nini. Botindi Saratola. Saratola pe asali mwanyo so azwa soki Vasco Mabiala. Basolola. Altuta tuta mwasi ya feri aloba nyoso wakuki koloba. Malgré cela, batu bazo continue toujours kolobela. Actualité ya feri gola. Lelo. Mukilikomi kondima makambu keni pia nalobaki. Keni pia nalobaki basala likopa. Yako detruire ba mizise ya Kongo. Abimisi kombo pena ya fere. Abiba sala mwae nyosu. Po ba kitisa ba bebi sakariri ya fere. Gola basala mwae nyosu. Kombie debatu balika na rezo sosu baze koloba fere ya sila. Fere ya sila. Afete ya koyoka. Plisi bozo oka likambuana. Ezo bimaneti ya solo fere ya sila. Bakomba oyu fere ya zui. Na ebite soki tozana mizise oya zwa bakomba ya boy. Mais fere aza toujours malgré komba azo bimisa banzembu. Soki zalaki mtu lokola falinde azwa ki bakomba oyo fere azala azwaka. Na ndimite ke fali aza lelo tamu za kufa parce que azane timwasi azaka na ba karakteristiki ya bana basi. Na ebite soki alingaki a tenir ku oyo fere aza ko tenir lelo. Balobaka. C'est la fin qui justifie les moyens. Batu nyoso bazai ko chola feri. Bato bazai ko boudé ko lobela pena feri négativement. Lelo bakomi ko mona ba réalité ya musique nengeza ko tambola.
lelo ya yo lobi ya moninga fali asala ki moyen nyoso a déstabiliser ba milice ya Congo asala ki moyen nyoso asala ki prêt ya ko futa bato ba mbongo juste pour na ko déstabiliser ko démolir ba carrière ya bato aya moment donné bato ba tia ki ye litoyi o mi makinete ya solo ezaka kayé juste à ba année ba 2021 et na côté ici na YouTube na côté na YouTube fait azala ki na se ne na kolo ba pété ki ngamu na remonter ye jamais mais na sala ki pare na ngana ya ki ngana ze kolobela kaka ba evre ya fait rigola pourquoi faire il est toujours grand il est le meilleur lelo tozo mona batu o ba tia ki ba pesa ki ngali toyi ya koyoka ba komi ba koki jamais ko regretter ba vidéo nyoso balanda juste pour na kolakisa grandeur ya fait rigola et puis par miracle moko boye de nulle part toyo ki fait rigola a memeli biso o makustique ba musique oyo to tikala ko boule kutu jamais ke ekoki kozala mais sa makelele sa mbunda toyo ka ki o makustique sa kusale la ngo promotion makelele bilobela ba musiciens nyoso ya Congo ils ont suivi les pas parce que c'était œuvre ya bien ezab eloko moko ya bien ezongi si bato ebele na nzela ezongi si bato ebele na actualité c'est ça faire rigola to lali to lamuki to yoki faire ya ken na France azobi misa nzembo nzembo ango nini regarde moi ba biloko oyo muto azoka na te nde biloko faire rigola za ko memela biso na musique ozala ata soki fali oza muta ko beta kubana koyemba na ba mat pakora pokora oyemba kasoi na banino me musique ya qualité oyo ya regarde moi o makustique oza na ngote biloko boza koyemba za banzembu oyo après 2 jours 3 jours esili boleki na likambo mususu me regarde moi tala depuis 2021 fere ko beta ngo na you nani na Adidas arena tala paga enenge tala nenge bazolo bela nzembo wa bazolo bela concert wana ba faire gola kina même pas peur yako tutanisa mungongo na ba chanter na mwana mwasi yoka mungongo ya mwana mwasi sika mwana mwasi ya pamba pamba te ba batanga pena musique sika na niveau ya poto ba staro bazako bima na poto faire abangi te kuyemba na regarde moi sika ya live azo banga te ki okende contre ta akobekonde o contre gam te azo yemba aza siri na ye et puis bozomona bomona ki ba resultat bomona ki ba resultat sika na makambo wana nyoso bozolinga kolakisa ki kaka falinde aza bon fali okoza la bona nini na visibilité alinga azane ti mwasi nga ba visibilité aza lokola mwasi na ebango kaka balingi kozala na visibilité balobela ka bango kaka malgré que bazana likambo ya malonga te akomema na réseaux sociaux balingika bazala wana mutu lokola mat pokora aye kosala nini na Château Rouge juste pour na koluka ba actualité koboma actualité ya fere heureusement ba congolais lelo ba congolais éveillé ba congolais ya classe congolais nini ya classe oyo okende kosutuka komona mutu lokola mat pokora congolais nini Congolais nini muta kosutuka pona komona mutu lokola nino mutute donc lelo batu bakomi ko comprendre que musique eza suba ba influence wana ya réseaux sociaux te ba influence ya media wana eza simba lisusu te c'est soit obeti musique oyembi batu bayoki yo soit okomi na mutu ba kosa leka ninge to komi ko tondenge to yokaka ba vérité oyo bino bolingaka batu ba lobate to banda ko bimisela bino kaka kala mingi te toka kinde kona biso nani oyo ba Vincent wana comme Vincent a ya doke alba bengana ye epa ya fali ba bengana bango sika azana doke a part biloko na ye asala kasala kana ba théâtre wana akoma na kilo ya kolobela ba musicien mususu il faut kanga makaka na fali na likambo ya za mona keno fali deja batu basiba lobi ke ye mutu azalaki contre azalaki na nini sima ba refi ya visa et azalaki sima parce que azalaki na influence mais le lo gouvernement mutu eke ko fungola biko eke ko pesa nini maison Schengen ultimatum pona ko libérer ba visa ba musicien yango ba pesi bango zumona visa ultimatum parce que
faire la mission de service est bien déterminé et ça et mon ami n'a mis sur votre bazo qui ne coubette en tout cas choix à couper mais la banque est là qui te bazar qui obligé couper ça malgré qui moi si il a fallu qu'on a un réseau sur la ligne d'abord ambassade et simbité bas réseau n'a pas soulevé qu'au kawana et simbité les lobes moni bas décanté bas situation yosu bas musée qui n'ont pas dans poto ba markaus bazana poto ba lité akanda bazana poto elo to ozela sika eza communication ba emission ba kosala kuna pona ko exciter batu ba kende ko somba ba billet o etikali pona concert oyo to ozela na Suisse Genève ozela concert moko oyo ekopesa faire gola sika fever na makambo ebele. Faire n'a pas droit ya erreur na concert oyo. Faire n'a pas droit ya erreur ya tamo côté. Na babino bagoloa boza na droit ya erreur ya tamo côté parce que oyo eza concert moko ya ko déterminer si ka ba force ya faire gola na niveau ya poto. Alors bande ko na ngabino ba tolandi émission ti na suka na biki ezali mo mula eza mo mulai je m'excuse na tao na zip na tao na zip en tout cas pour na émission tokuta nika na emission mususu so bozana ba sujet so ba po devina bino bochia sinon tokuta na très bientôt à plus.